Maman Denise, à Pekisingaï, la nuance Oyo, Ngana Salaki, Amonion Mabe, Kasi. Le coup Aza Maman, première dame, Aza Maman, Asambelak. L'éducation Oyo, Ye, à Colina Mabokwa Basango. Nangwana, Mama alimbisi ngai na news ungana salaki. Alimbisi ngai, ayebisi ngai, natika la kosale la lisusute. Na misu ya papa general kason. Soki na zongele le kambwa. Papa general atindi batu. Bake kukanga ngai. Mama akokota na yeli susute. Mama alimbisi. General asalaki musala na ye to yaki na tongo na biloko ko ali na note na biloko to yaki nango ba general tango ba bengi ye aye alobino na zoya akoti ba bengi biso na biro general alobino ngai na dimsi bino na libre mama na libre mama mais il faut to bokende ba bengi ye lesusu bozo mama na mobali na ye na mwana ayawa. Le général a accueilli à Jubiso, Neto Yawa, Mama, Ali Bissibiso, général a salé qui nous a dit à Libula Kibiso, Neto Yawa, Mama, a so condamné Ngaï, Namouane, tu penses à Kayen, je l'ai dit, Ngana Kota Kamako politique était. A Kota Sumaka Makambouane a dit, mais Mama Atika, Benjilawana, Yako Sala politique. Yako finger bat. Politique est un problème, il était. A politique, Yako finger bat. Makambe kufinga atika